Bonsoir, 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 ma copine, dans la fête, nous avons ma copine, nous avons bien fait ma basse qui toko, qui toko, qui toko, bana poto nyoso. Afrique mobimba, bana poto tout, bambote belé, vema, maman, jina botosi, yeyo, alingi bino mingi, bambote belé, maman, jina botosi, yeyo, alobi vema, ayaka kaka pona bino. Po bino bo lingye mingi, ye pa lingi bino mingi. Tango zi video oyo, tin dango partout. Po te mama jina bo tosi ye yo. Mama jina mwana tuka ba mama. Balubi bo nzambe na bo nzambe lo le zo futa. Eko futa ba nani? Eko futa ba oyo ba zo banga nzambe. Mama jina bo tosi ye ya ye. Ayo ko pesa bino wambote ebele. Lelo to ye lisu ko pesa bino wambote. Lelo toye kolobela liloba moko makambo ya bien oyo epesaka toli ya bien totika mabe to sala toujours bolamu donc balobi lumière ya nzambe mopepe ya sika nzambe na bonzambe na bonzambe lolo ezofuta naye kopesa mbote na ngai epai ya ndeko na nga uvi na kati ya Autriche bambote ebele pe napesi mbote na ngai epai ya Maman Alfonsine na kata Verviers ba mbote belé. Pe na pesi mbote pa ya joli joli nzongo na kata ya colonne ba mbote belé. Na pesi mbote na ngai pa ya tété. Tété ba mbote belé. Tété o ya papa Jean ba mbote belé. Nzambe apambola yo tété. Ma copine, ma petite sœur na kata colonne ba mbote belé. Nzamba zo Sala makamba minene, ya sala makamba mikete, ya sala ka makamba minene minene. Na yuko pesa mbote na ngai pa ya bijou na Hollande, ba mbote bele na yu ya ngwana. Pe na pesi mbote na ngai pa ya Francine, Jocelyne ba mbote, pe Natacha ba mbote bele. Nzambe apambo la bino, pe na pesi mbote na ngai pa ya yaya na ngai Makonda Mbuta. Ba mbote ebele, pe na pesi mbote li susu. Bana nyosa la grâce divine mobimba bambote ebele pai mama jina abondelaka. Na yeko pesa mbote na ngai lisusu epai ya pasteur Jean-Paul Mayata na kata Congo. Pasteur oyo azo prier na ndenga mukete oyo nzamba azo pesa ye soso pele mafuta tango nyonso. Na yeko pesa mbote na ngai lisusu Et pas y'a pasteur en aïe moko na kati a Berlin. Pasteur Kiri, ma mbote be na kati a la grâce divine. Bon, on appelle si mbote na ngaye pa ya mobile na ngaye Jean-Pierre Lupini na kombo ya fumu na bao na kati a Berlin. Ma mbote na bino nyonso. Mokili mobimba ma mbote bele pote mbote ki minki. Maman mena ma mbote bele. Tika nzambe ya pambo la bino. Lelo to ye na lisolo ya kitoko lisusu na lelo ya mokolo ya lelo. Na pesi bino ba mbote ebele ba makopi na wana linga bino mingi. Bino po bo linga nga mingi. Bo like, bo like, bo like. Bo sabone massivement. Tango zi video o kokanga te. Tinde la moto moko nzamba ko pambo la yo. Tango zi yango kaka tinda yango pa ya moto moko nzamba ko pambo la yo. Lelo to ye na lisolo ya ba papa ya lokolo ba kolo lupango ba propriétaire ba oya Congo ba propriétaire ba kolo lupango ba papa ya lokolo ba kolo lupango ba papa ba soma mapango na bango to ba mama oyo pe bazala mapango na bango me mingi mingi to solo bla ba papa tango mundeko ye akofutela na pana yo ndeko mwasi ye na mubali na ye ba ye kofutela Na kati ya mapango na bino. Bino ba papa o ba kolo mapango. Eza kitoko te makambo bozo sala. Tango tozo na ndeko moko akende ko luka ndaka ofutela. Futela na ndako wana. Panda 5 ans. Ba vana na lokata lupango. Mobali na badai ko sala. Mobali azaki na mbongo ba ndeko na ngai. Isolo ezali fure pe ezali pasi pe mawa. Bali atikali su na mbongo te. Mobali abandaki kosala
azwi ndako wana bazo vanda. Bavanda ka ndako wana. Kasi mobali azasu na mbongo te panda 5 ans. Après mobali aye kozwa susu musala. Abandiko sala. Abandiko pesa mbongo na epa ya mwasi. Ezama solo mi bale na kati ya makamboy. Moko mobali azasu na mbongo te. Mwasi akoma koteka. Na koteko yake na koteka wana akoma subi teka mwanza. Donc akoma solo la na yesu na kolo lupango. Kolo lupango atye litoi. Alingiye. Alobi na yeke. Yo ba nofuta su mbongo te. Mena bimaka na yo. Mwasi wana kena yeko teka. Abimaka su na propriétaire à lupango wana. Eza pasi peza mawa. Azo bima na propriétaire de kolo lupango. Azo bima na kolo lupango. Ante taza na mobali nena ndako. Mobali mwayalo bezate. Mobali mbongo esila. Kolo lupango azo saka na mobali wana. Bo bima peo lingite. Bo bima na kata lupango aboke nendako mususu mobali. Bito bima lingite. Mobali akomi lokole loka kwa saka nena na kata lupango wana. Bien aimé, eza pasi pe meza mawa. Boyo kali solo oyo. Loko la kolo lupango sa akomi saki mwasi wana mwasi na e. Akomi kon vute mobali wana. Mobali wana bela nito solo baboye. Loko la kuna na Kongo ba biloko ba koma bwagila batu. Mobali wana bela makasi. Kolo lupango asali kaka tu aboto la mwasi wana. Koza kozanga. Koza mbongo ezate. Eza pasi pepe eza mawa ndeko nangai. Biso basi toza la mayele mingi. Mobali soka zangi yo mwasi ozote kape futa ka ndako. Basi ebele basunga pe mbali na bango. Bazali. Tozo mwona ngo. Mususu kutu awuti na poto awa pake ya bali mobali mwongo bepa sunga ye. Kuzo mwona. Donki eza pasi ya mawa. Yonde ko zo sala mwakambu wana. Yo kasi yonde ne mtu kutika ya libaya. To yonde mtu kutika la seko na seko te. Eza pasi. Mobali mbandangi na yatanga mbongo. Mobali ndango mbongo esili. Kolo lupango alingi yopo lingi. Eza nakate. Eza vema udonki lisuma uba benga kali bobi. Ozo benga lisuma na kata ndaku na yo. Malediksyo zo kwe ya yo shaki ju na kata ndaku. Okopamba malolenge nini? Ndeko nanga. Na kata ndaku alibala na yo. Mba na mususu teyo kuzula mobali na yo kaka peka popwetera ndaku. Pona mbongo ezangi. Eza pasi. Moko azala kike. Bazo pesa ye mbongo wa pesa ka kolo lupango. Kolo lupango lisua lingie. Mbongo ba pesa ka ipa mbali na ye. Yende ya wa liyaka ngona nenga kituwe kia ipisa mbali na ete. Balia haka mbongo wana. Ipisa mbali na ete. Balingana na bango ya bimaka na bango na kolo lupango. Na popete. Baliaka mbongo bami azwa mbongo mobali va futa mbongo chaque jour chaque mois soka sali pese mbongo ake futa ndeko nanga eza passe peza mawa to bongo la mitema na biso wala babenga ngo kikimuyibi na kindumba esangani nalokuta balobi moyibi nalokuta na kindumba soke sangani ekomi kindoki. Et comme kindeko ki bien aimé. Et singi to bongo la mitema na biso. To tika mabeto sa toujours bolam. Nzamba za na bon moyi, akoko pambola yo pe, akoko baksela yo pe siko zanga. A pambola pe mobali na zupi ebele. To tika kokosa mibali. Ba ko lupango bazo saka na basi ya bato. Oyali kokota na kata lupango ya bato. Kasi okuta pe ba problème ndenge na ndenge. Bon nini bango baso foute le pain na yo. Eza ki to kote. Soki yo po koufi ba okundo na lupango la te yo ko lupango.
lobi lobi penza bako ko sa pe grâce ke batwa pe basombi le pan moki les a autour moki les a ba problème nango lelo ya yo lobi ya ye to tika ko sa mabe to sa toujours bolam ta la tolia ki to ko na ki nango ya pe sa bino makambo zo salama mobale ya mo susa bela mobale ya mo susa kufi kolo lupan azu mo si wana ko ti na ndako na ya komi mama ya bana na ye. Et ça qui tocote, tout ce qui m'a bête, ça toujours bolam. T'as les li solo qui n'a pas partagé en goy. Beau tiré, ni ni à ma lame, ni ni à ma bé. N'a qu'à ta li solo oy. Et zo salamaki, et zo salamabé tangonios. Li solo et salami. N'a pas qu'à savo beaucoup de salami, mais mal li solo mon vrai. Tout ce qui m'a bête, ça à ma lame. Tout la mokine zo tambola. Batu mabe ba kombe belé. Batu ba zo sambe a loka ba zo sambe la te. Pase zo mata kaka ko mata. Bande konanga. To bongo la mitema na biso. Nzambe na biso ako sala. Nzambe na biso ako sala makama minene. Makama mikete. Tala lilo ipa ito suki ya mwana. Sika nzambe apambo la bino. Aba kisa bino suwe siko zanga. So ko zi video o ko kangango yo mokote. Tindango pa ya batu. Tindango pa ya batu. Bato ba ko sepe la langope. Pe bato ba ko toucha mena makamboy. Ba ze bele. O bato ya makamboy. Bato ba sara makamboy. Ba ze bele. Totika de lokuta. Totika ko chola. Totika ko finga. Totika ba makamaketo. Totika ba mandenge na nenge. Totika lokuta. Totika ko kosa mibali na biso. Mibali pe batika ko sa basi na bango ko te ofa na malamu tika nzamba pambola bino ya mokwalelo aba kisa bino so ezangi na kombo na Yesu amen.